Les abonnés de MKTV, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure pour laquelle vous nous suivez. Toye encore une fois de plus qu'on faire partager le monabino idée moko ezaleli awezo telingana biso na kati ya mutu. Donc yango lelo to yambeli bino moko ya bayeba uti libanda mboka na ba réalité à vivre kuna na oya Kinshasa, donc to lingi un peu to partager. Avant na banda émission na biso na kosenga na yo muto zotala biso. Au s'abonner, au partager, au permettre pena ba misusu bazala au courant ya ko ezolekana na MKTV. Jérémy Tona derrière la caméra, merci beaucoup. Il y a Mélanga invité Nama. Arsène Malongo, bonjour. Ouais, bonjour Patience. Bienvenue. Hein? Ah, merci. Mon système, ça va, bonne santé. Toi, bunda, santé kitoko. Bon bunda. Moi, tu les bandes, bon bunda. Toi, bunda. Pour savoir ça, ceux qui sont comme des millionnaires, des milliardaires, où est-ce que ça va? Mais bien, les bandes, vous allez bien? Bien aussi, on n'est pas Congo, on est là, on est bon côté. Et ça va bon côté. Réalité libanda, batebele balba, wa réalité libanda sur la libanda. Mais est-ce que orchestra bilomo ibiso motoko ta ba kino na mitu, ba kino te mais ba congolais na mitu. C'est ça les savoir. Dans le sens ni. Moi mutu mso romona ngaboye, na kangi photo pa na boaki na febe. Boaki bobo mabiso kana. Est-ce que mutu ana ki daichu? On est là, Joanne, on vivre vraiment lola kuna, mais or quand msune na zana boye, orota bonala na mo espace mo boye mke na cha mbetu na buka nywana. Na tongo na ngopa na bimi na kotiko. O vivre via libanda pe kuna nde bozala bongo kozala pe o sala mais possibilité zate o la moi place moi ya mke. Mais ali o sala, oui, même sous salaire aux euros mke. Pe ta la ba pays. Oh. Sozu exemple sozu le roi net na ba souda fwana on net na Congo ba musuba mon le roi net poto mentionné mais OK en Afrique na so ba réalité mo eza kuna so komi on dit maté personnellement biso to lingi to ba réalité oya yo parce que yo uti libanda biso to za botika biso uti libando ye nde to yebe no libanda bozala bien. Dans le moment où on se benga bino mais yo zo ebsanga que no bande eza compliqué surtout ma benga na fin du mois chauffara mutu mabe andeni pour moni libana ba période za de mois développé ndela calcula nyos pour salaire ozwa au moins va salaire à nos kaboli côté kenda ku côté ke kurama i côté futi boye futi baba wifi on a bloko to no table pas otika na mwelo mwa mke alors on a net ndé bo vivre banda mundela calcula déjà nyos ya pona pona yo a calculer juste ka pona pona bino ba ebo uta Afrique to na ba kolomboka bango moko na ba kolomboka biso tout on vivre presque némo tous on va salaire presque némo mais a un avantage que koleka yo donc si je comprends bien système à racisme ezali eza na moi pour l'angelo kwana eza na moi eza mais ça vraiment les sunde za la raté pour ba loi et comment moi belé mais oui netinga libanda na finga mape zonga mboka na o bo bebisila biso mboka sala pasia yango concept wana na pesa na bandeko na ngai ba papa ba mama o baza libanda concept mona na loba ndenge tozala libanda na mo mukie o tozwaka tokomisa ba mboka libanda na te ba mboka na biso que ote ngana koma ngana za ko kwa mboka eza berère grave auto sala monde to lo ngana koma ngana za ko kwa mboka eza ma musu ba réalité musu elekela batu pendant la journée même to abet la ngom takinte au moins mutu musu so le ba fingi epé o mwana esa lo passe mboka na ote ce qu'on a question moko ezalia okenda libanda ça fait moi kala ozongi famille oyo okuti famille okuti batu yo mo poza na ba projet na en tant qu'humain comme on peut le dire retourne na Congo bit na ngwezani to boye kaka nde boyaka bo sakai na ba fia batu bozongi to ne en tout cas la CP na question no poser ngai boyebi to na komeki monika akina ngo
Mettons na vandi na yo comprendre na kumisi nzambe. Oui prendre na kumisi nzambe. Non mais ate nzamba malamu. Nzamba pesa biso cadeau moko non na mbali. C'est-à-dire moko zo mona karoto o kin karoto finga. O kino baba moko ekufa to teka ngo eza cadeau non na mbali. Obi po na biso kin eza moko ko sa ba business o kompela mbongo ebele mais biso moko ba kino ba congolais to comprendre te to finga Congo. Au moins libanda pour ça l'activité lo ronyo surtout taxe ça. Oui. De nyonso ataba taka na Congo na omona au moins mutu musu liboso lipango ba che ba kita che moi na libanda eza bongo te. Faut non licence ya ça no bar wana. Licence exacte que l'état autorisé que ko sa bar liboso anda pe eza na ba norme licence exacte ba peso ko ke ça là-bas parce qu'on va pas pesa yo faut za na mkanda eza accès moko te na mutu nyonso mais ce qu'on a Congo mutu vraiment la libo ya senginde ko ne ya netina la mo boya du mois sa mois de sa mois so mo ba kiti atia sali pe staff na yo ba tu pe ba yo vanda ko tsapela yon blos qu'on no be tozana ba tozana cadeau non na mbale o nzamba pesa biso yo retourne na Kinshasa depuis yo so salimo nebi que ça vie privée mais devant MKTV toza censé ko la vérité te neti ngai ba ona scène ko etalango na télévision to eza YouTube eta maman entier ba windi pe baza non na ça peut ça conseil te na pe conseil elongo na koloba pona nga biso baba to libanda o to vanda libanda pona ngai en tout cas ba yaya ba master ba manzele ba maman ba papa to bomba les fils que moi quelque chose oyo ça le monde na Congo ba activité au sein na Congo ezebele to na Congo na yo remarquer le moko pardon va okatante na Congo na remarquer le mot to na problème no ti lelo soso eza riche na Congo soso eza riche ngulu kutu kolobate eza riche babiloko eza ke toza na espace cité diaspora eza ma Sylvie na peso mote na pela mo bilo na mo bwana cité diaspora eza ma belle eza 2500 oko banda okanisa pe na salaire nozo ata mo 200 mo bomba côté et ko rappelle 2500 so meta 20 sur 20 ans au mo bokola ta basoso ba bon point basoso ana ba mususu wa mo na ba business mususu mabe OK na Nigeria président na bango c'est président Nigeria na bosende komo na aza milliardaire mais asala belevage ya basoso ya ba ta bloco wana ya na mongo forme biso a congolais to ligné. Donc si je comprends bien aux autres conseils na ba ba bini banda ba banda ba libanda mais ba bomba quelque chose pour nous ko investir na boka na bango et c'est important ma kasi po mais il est très profond ouais c'est important ma kasi po na yebi libanda surtout biso ba jeune d'être fonctionnaire tango zo salaire libanda komelo vivre na vivre OK ba mbongo wana to bebisa libanda na masanga elamba so bombiango e ko futa pe lobby oko somba pe obite na somba sko ba kantina masanga na tia na ndako yoka mais ce que tango ezano muke économisant de façon oko créer mon terrain ba terrain na biso kin tozana espace ya nyama nga likolo avion na tala boye to komi kin mais na mon aéroport espace tal espace vert eza vraiment boye tanami espace to kangami pe côté moko biso tout to kangami kaka boye mais espace eza kuna ba espace ana ba bosomba ba terrain neti bato bosomba ba to en tout cas félicitations bon mingelo ko ucholo bana constater za solo parce que va même na expatrié ba uti libanda ba chinois ba indien ba komi ko keno espace mais biso ce que to envier ko mal banda mabete za bien et fungola pe mo lo mombo na mutu ponde tozala na Congo boye tozala moins fermé maintenant ozo bima ozo fungwama ozo développer ba penser mambo ebele ezala important mais to koma au moins obimi libanda avec bit maintenant okomi kuna sentiment mambo mona bosani bit obimi la libanda yango mona batu so ko mona pe ba bima libanda ke na 20 à 30 ans bona Congo za ne l'autre mais so ano betelo histoire na ye na batalibanda au moins ke asali mbongo asimbi boy point abosani bit ouais bimila libanda
nga conseil na nga beaucoup plus c'est ça ba jeune bobomba ta ne fils kata muke bobomba mabele na Congo eza cherté ba mabele za par-ci par-là na mona na YouTube ba chaîne ebele ba charge ba oteka ba mabele ba mso ko ba 7000 ba 5000 pona nga wa ba mo l'examae cité diaspora za na ngwa 2005 so 20 non otongi pe so za no pe na mbongo no pe bele ba ti mususu non comprendre ba ki mwenza eza ba cité ba mwe o eza ki na ba primo weti sikoyo ba primo ça va ya ezali siko neti bobino libanda question ane wuti musike pas mon grand frère Joseph Kalala que je salue en passant bino libanda boza bien payé donc boza vraiment na auto loba boza bien boza stable mais yo a ozolo bakeno bokuta na ba difficulté nyonso fo sala bo siko et arrivé là bino ndeni ko résoudre ba problème na bino na libanda en plus de cela biso pe ko toto tikela bino tante côté ba peine côté wana elo na koloba deux côtés toi na berrer deux côtés biso mo pe la diaspora na ba bana ki ne peut pas comprendre te moni neti boye biso mo la diaspora ne na boye na libanda moka na sa musala mo bwana na zo msu 1300 euros na 1300 euros wana tango na futa bloko 5 fona futa na kotika na mwanda na ndama so na tika nango ngana na iPhone na ke na shop na sombi perpète moko bwana na zo filmer na sombi perpète bon biso kaka ok est-ce qu'on a filmé na sombi perpète na zuli sous vidéo ngo na chon na TikTok na chon na Instagram na chon na FB na Facebook sko tango mutaki na moni amo ya seka na ngo ya ebele wana kuta sa dépense eza ya ndam so mutaki ni pepe na part na ya sal nini a checker ya nini biso akoswa mama boya biso boyo pe na souci na bande konanga obundi lisusu ozumwa quelque chose oseni otini bango pe tombo ozwango ba tete ngo msu na journée moko pe esili to ba salele on ba besoin ba zali ngo ba que jour ba za sous na besoin téléphone au moins suko côté na ba que toi na ba problème des côtés or que yo muto za libanda mbongo zo ke okosomelo no la to boyite olingo la ta problème te okosomelo no la mais comme mangote na sous forme mombo ya publicité mokile mon sala oyo sala bomba pe na motika pe bandeko bandeko se passer ka bino bopesa biso mutema passe oui ala biso pe to na erreur côté wana biso pe to na erreur côté wana pour au moins opesa apparence ya ono comité tant opesa apparence ya ono comité et même rasiko mambe belebele ba check et pai ba problème na famille yo siko nozana faut résoudre nyonso so bato Congo pe mususu pe comme apérité ndeko mususu po moi pe atindeli bango pe a support bango na moi quelque chose toni ba debriaka tellement ba vida ki yazala libanda azwaka na ye yazala libanda azwaka bango kuno mono le msu ba ko krele bon business mo bole ba chama ile po mata bon bandolia bénéfice wana ba to mona pa ba kweya libazongi lisu libanda au moins que deux côtés tous en bas problème ce qu'on est bloc wana il faut vraiment to meka moins peu ko changer biso atalibana na Congo donc on prend pour ça exemple net lelo iPhone 6 tango bimara zana succès mais lelo il se le roté tout comme na ba 12 ba 13 sur ba 12 13 wana pe ça penini et le capé kaka mais ce que tango sombango monter mongo zo somba phone wana eza suka eza to sombango $100 200 ya ba 1500 ba 1500 na nenga Congo awa na ta normal eza mongo oko banda nango pe business makambo pe salama business amnene pe lobo comme na ba 1500 na ta combien na compte Arsène Malongo toujours kende ko chiter na émission na biso question na biso eza bon tout le monde a la diaspora baya kebele kaloenge komela nini mais avec lui on peut s'attendre de quelque chose que vous a différent par rapport à ba obaya ben oui hein parce que bino so boye premièrement ka ngula kapela pipila 3000 komela kolangwa ba chéri et pourtant yela elonso conseil wana na nga pesa na bandeko ba papa ba mama tout o bazali banda so le Congo na nenga bien so mo kete na e Congo na enjoy mboka nanga zo budget ko enjoy tango mpanzi
pour $10 na mboko na ko sabinote niveau aussi là et si la rapide na tour moko ta $10 ici et panzani oko ça dépense $1000 na journée wa vraiment à temps normal $1000 na journée $1000 peut pas ici so moni ko comment ko ta daba $1000 rebelle a wana problème te pose ba tunsusu à côté ça d'abord $1000 rebelle a wana problème te ouais mais ce ko oyo ko tsango na moi qualité za maele so ya kin faut luko ya kin pour créer ba biloko ezaki ba na ko tselo mo po mingi ngato na mingi ba boîte belé na monia ba congolais te bendie to eza o kotiseli na o kotiseli étranger mongo na mboka na yo mongo na ese suni ezoni homo mais ce que ce yo moko créer o ya wa enjoy na problème te mais wa pe na eloko esa nini écoute on va conseiller na ngalo boza maela va ko ya kin papa mama ya yale singa conseiller na ngalo ba papa na biso ba mama na biso ba ya baleko bazali banda songo ya Congo king ya na moi vite moko boye o créer le mot be côté la mot eza bien moko na biso ya na richesse mongo pe eza na Congo mongo eza wana yo mto otili banda mto monyango abiso atomona kate abe oui mongo yango ce que lo na lo baké entre na biso ya talibana na bato baza na Congo toza na moi berere mo po a mongo eza mais muto aza a po na mo mongo eza te poani aza ne lo ko sanja avant na ndako yesa siko jeune mo bala mungi na tongo bo evinenga bandila na titi na tina evinenga bandila to beta club mabuna kwata la mo masani mo bwana banini bakoke mo maleo bata mo chako siko yebisa siko muto abongo ayeba nini ke pesa mo siko yo muto za libanda ozwa la au profond que son ma 13 iPhone 13 1000 et quelques siko neni ni osungande kwa ok na mongo wana iPhone alors ko so mapata 10 olongo le fils kata mwana internet neni yo za projet ni na mutu oya te ngana projet na banda bo bino boko mo na biso ka besco côté na pe bino pe bwana défaut te bino boko mo na biso ka besco ko muto ko benga yo aza posa sala bo sungela mwamba o kisasa pe bo bino benga kisasa omoni bato bana kin lelo omona ne totika ba famille so bi oko kanga ba muté mobité no tindelo bona famille otindi famille bazui ole famille ba raisonner que tende bona biso su na biso libanda pasia komeka kutu te libanda za pasia koma libanda siko na air ba air ba malili vraiment côté ba hiver wana ba winter wana vraiment côté vraiment boy ba zweli okofe si za ba zweli da papa e king la flip OK king la flip tout na ba ya sudaf ba e bisa na quel temps ko vraiment boy océan OK ngelo océan okomi mbila tonde OK ngela ngo ba siko na air square winter malili vraiment ba nini oko kima siko muntu ozo mbongo ya bongo akanyisa atilite bosa leloko boye po aider pe na emo ma famille omona ta baliango moso bilo boma yango aka yango wana omona sikoye bapase ezozala kaka neti lobi namonaki dernièrement jeune mo bwana na neka bale moganga famille tuna pota unakolia mbongo nena OK na tambi mo derrière o bato bana king bosa pour se plaire pour famille na pote ba support ngai na lukana sala mo activité moko boye kotilanga mo yo o senga ndege eyaka ukangisi baya boke bobomi na masanga pa après le bosengisi bo ndenge bozola mbongo wana se bazuye batie wana na eso a regretter mamwana a regretter ce que berere wana za trop na Congo mais yo lo na lubara biso atozali banda soki otrouve mutu mo ya bien confiance na ndenge Congo ke aza logique otindele mbongo ne asala ndenge olobi en tout cas komeka kutu kobwakise te zala na ye together ti na suka bosala business obolinga bosala projet banini kinini eva ti na suka eza bien asunga mpo bato ya confiance na Congo batikani moke
Mes très chers internautes, merci pour la patience et fidélité pour le temps accordé. Donc comme bongo na suka ya émission na biso to tiki la invité na biso moi temps à me kempe ko sola na bande koné ya o tiki libanda beaucoup plus moi conseil pour talaka biso la richesse to mona makambo autrement bango pe autrement Arsène Malongo moment de la fin na on na batu bazolanda et puis moi message na batu tiki libanda mot de la fin na ngezaka ki makambo ezoleka neti na Cape Town naotaki olanda wana bafacebook esalenga mwa mpasi baréalité ezoleka na bamama wana tosolango daya ndenge libanda me bato ebele bakomprendre te bandeko baza mpe na bapays mosusu oyo baza bandeko na baafrique du sud en tout cas boluka bosapote bango eza bien po basud africain babi balingi lisusu te na mboka na bango d'étranger to bakende siko chose grave baromi kopanza babiloko na bango kotuma biloko na bango mboka na te mabe mpe eza mpe bato yango mpe bayebisa bango ke okoza na eloko kuna oza mpe na eloko na mboka na po ne sait jamais mboka na te ekomaka mboka na te etikalaka bongo échange te tomona na babraza nde babengana bakongolais en tout cas nalobi te na babraza mpo ekotisa n te ezaka beexemple topesi pays na yo eza pays na yo en tout cas bandeko mosusu oyo baza na ndenge bafilisi wana Cape Town bajobo se moyen eza bokanisaka ata mwa moke okrei mo eloko ata na ndenge akona kongo ezaka te mpo ozala bamillion nde okobanda activité bamisusu mpe aza mpe changeur mais fone mpe boye 200 300 400 dollars maza changeur na point aoganye abuna oui surtout bana basi okofungola mpe ata balo ya 50 dollars na ndenge akongo awa obandi mpe activité bobuleka po misala tosala libanda na Congo toboya na Congo boboya kuma ba patron yango nde mabe mais libanda siko boya osala ngo mais omo siko biloko wana nde mabe na Congo mutu nsoko boya sécurité mais libanda kuna ke asali yango omo siko bere wana ok yo sala eloko oyebike te na osala ngo mpona gagner quelque chose surtout tant que c'est la moto gagner quelque chose bon on a bombara on peut le comme pe boss to patron pe na coin na na coin na o sunga pe ba misuna misala ouais eza bon en tout cas conseil eza yango wana na bato tout baza libanda ba France ba Belgique Angleterre en tout cas na éviter son encore pesa mon bote et pas na mina mo voilà. En tout cas, moi, c'est Gianni Moulenga. Maman Gianni Moulenga na Belgique, mokonzi ya ba mama. En tout cas, yo pena umela. Mokonzi ba mama wala maimuta katimini. Wa vraiment. Tunaona wote wa mtu na biso. Ouais. Wa ba muta katimini banini. En tout cas, moi soutien nga. Yo soutien a. Merci beaucoup de nous accorder biso matin. Les abonnés de MK TV. Vous partagez vraiment, vous s'abonner, vous commenter tellement parce que na MK TV toza na ba news, toza na ba réalité, to bando partager ensemble nulle part ailleurs que na MK TV. Je profite de cette occasion pour saluer mon grand prêtre Vena Ibouli, donc un homme pas comme les autres, Minga Olobezate. Merci na ba caméraman Nangai, merci tout le monde. Je vous aime tellement, merci, au revoir.